Opesi mpo position mpe made bapesa kiolo yango. Opesi mobali no position oyo. Eza te ke ozwi okinyeli ye kaka made otelemeli na oyo ekoya ekeko. Non non, yo mpe osala ba mouvement. Mobali ntango azobeta yo ozoningisa yango. Aobeta yo ozoningisa yango. Osunga mpe mobali na yo mpo okende. Yo mpe osala boulot, bookende mpe. Bosala yango mpenza bookende na harmonie. Wakati moke te oyo soki mosu omona mpasi biso basi oyo na makata minene mpena ozokota oti na matrice pena ekoti pena ogangi ebimiso na misu. Oh, ya Jean okobomanga, ya Jean okobomanga, oh, ya Jean. Bakata bongo nde tolinga, mibala bongo tolinga. Somonoko etelemi na yo mo olembisi bango nzoto. Ah, eloko elingi ekota ngai yango. Eposa nde eza eloko mo mpenza ko on dirait mwa épaisseur ya shaoshisha. Ezotelema kutu mpe ezolinga yango te mona etelemi emo elali emo etelemi elali yebi eloko mpena soki ebela ebimi. Mbote na balandi ya émission Princesse Love. Toujours scotché ce matin na kati ya show na biso ya YouTube Stone TV balobi epesi vraiment bato tout na occasion ya kolanda biso na kati ya show ba mbote ebele ba gros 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 bisous. Pourquoi tant mon papa chéri hein? Abi mon papa de tous les papas, l'homme a pesa pesa makambo, l'homme qui m'a fait ce que je suis aujourd'hui. Carlos Capalo babi hein. Ah, mbala pesa pusa. Babi lelo nayebi bino ba conseil bandeko na ngai ya basi mpe ya mibali. Papi na Princesse Aigle na nzala wana mpona kobakisela bino un plus na mabala na bino. Ata ntango ebongaka bobengaka nga te me nabakisela bino ba un plus. Nani moto abengaka te ke Princesse libala yango ebongi zwa ata mwa un dollar nayoka yango te. Mais otala na heure ata bemisu otala yango mpangu mpo ozwa mayele. Epuis lelo nayebi conseil mingi bandeko na ngai ya mibali. Ndeko na ngai mibali abike moni biso basi tozala na fragilité makata minene. Mwasi so amoni mobali likata monene mpo aboya mobali aza mobali azonyonga ye ezalaka mpasi mponi oraisonne makambo likata wana minene esalaka yo. Mobali lingana na vie na yo so olali mwasi na osimbi mwasi na yo esika akeya na oraisonne yo. Ata moto azala na bajo mwa mike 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 mais aoraisonne kaka likata na yo. Aoraisonne kaka goro na yo mais aza bino bino mibale misato mais apesapesa nini epa na yo. Bamama mpe boza bamari omoni ke mso mobali na ngai na likata mokili akoka te boye epa na ngai mpo olobi mikolo ngai nasali kisi moko so pakola yango kaka 3 jours apamba bor ye minene toboyi zape kutu te lelo vraiment nazolakisa bino kisi wana na kati émission nasaleli bino kisi mo mpona bapapa so banopakola yango kaka. Donc je vous dis 3 jours eza ebele bor ekomi monene osepelisa mama opesa mama basentiment oyo alingaka. Epuis basi mosusu bazala na mitema mabe banyokola mibali na bango. Epuis baposition mosusu mosusu baposition mosusu opesa mobali likatani eza mokie akokosala eloko te mais ozwi ka opesi mpo baka nsima nango bake mobali oyo atonisaka nga kutu te asalaka nga eloko te neti mpena position nga na zambwe mobali no oyebiki mobali na likata moke okepesa position po akoto ndenge likata lisuka moka awa te emona kuta ata nzela ya libolo te esuki na kaka wana elembi mbala moko ekoti kutu te. Oyebi ke mobali naza likata moke opesa baposition moko ozofaire souffrir pesa baposition ozofacilité mobali na yo ayebi te soki moke ah mobali na nga baposition na osala mikolo oyo aokomisanga te. Mama yo mpe kozala kwa madebo tikala atikala mokuma nyonso epa kiolo. Non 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 non, yo mpe faut travailler, faut pesa mosala na yo. Ati to opesi mobali na position mpo position oyo bato nyonso balingaka na bango yango opesi mpo position mpe madebo apesa kiolo yango opesi mobali na position oyo eza te ke ozwi okinyeli ye kaka madebo otelemeli na oyo ekoya ekeko. Non non, yo mpe osala ba mouvement. Mobali ntango azobeta yo ozoningisa yango, aobeta yo ozoningisa yango, osunga mpe mobali na yo mpo okende yo mpo osala bulu, bookende mpenza bosala yango mpenza, bookende na harmonie. Biso so omoni ke boye mosusu basi mosusu baboye na batondaka te, ezala biso tonda ya facile. Yo moko omatela mobali na yo mpo mobali no aza likata moke. Basi basi mosusu bayebaka te, omateli mobali, otikali mobali poa nyonso lokola madebu. Donc ye nyonso ayebaki kosala na vie na ye te, amateli kilo ya bato, atieli kaka kilo de charge. Non, so otikali mobali, okiti, ozwi space. Ntango ozwa space, obandi otravaille, okepene, okota, obima, obandi otravaille, obalance, otikali mobali charge ye moko, otravaille, botravaille bino mibale, mwasi na mobali. Mobali na se azotravaille, yo mpe likolo ozotravaille, ye mobeti mpena ozokita, okita, omata mpena, obeti, ozobeta mpena ya bo, obeta mpena ya bo, obeta mpenza ya bo, obeta mpenza bo, obeta mpenza ya bo. Tu vois pas que otonda entre yo na mobali, oyo mibale botondi, o mobali no alikata mokie. Epi bato mibali mosusu bana likata monene, bapesaka nga neti nga princesse mokanda wana kata monene, mokotisi nge etelemi lokola motuka esali famille. So baoyola transit moko bauta soki wapi, aya osiffle, anolebisa mobali na likata monene mpo akoti, aosala travail te depuis abloka ekarama. Okoti mpe mpoza likata monene, sala mosala na yo. Wana likata monene, wana aza moke te, wana aza moke te. Oyo soki mosu omona mpasi, biso basi oyo makata minene mpona ozokota oti na matrice pene, ekoti pene, ogangi, ebimiso na misu. Soki mobali eza na likata mokie me makambo makasi, likata pene eza pene, ekoti pene ntina motema pene, ogangi, ya Jean kobomanga, ya Jean kobomanga, ya Jean. Bakata bongo nde toolinga mibali ya bongo, toolinga mibali bazala mpena so atelemi, endurance ezali. Ozali ke oyo eloko so ekoti nga na obika te. Na bilo mosusu monoko etelemi na yo, mo olembisi bamo nzoto, eloko elingi ekota ngai yango mposa nde eza eloko mo mpena ko on dirait mwa épaisseur ya shaoshisha ezotelema kutu mpe ezolinga yango te. Mono etelemi, emo elali, emo etelemi, elali, yebi eloko mpena so mpena ebimi, ebimi. Biloko bongo epesaka kanda. Obouge kutu te, so so obaluka kaka bo ebimi, mais obouge te, otika to risque pa kuna ebimi. Alikata ndenge donc mobali wana alikata moko komeka olinganga na nzela te, mpona oyoki so soni, na oyoki so soni komeka olinganga te. Keye na bavino yo na mikolo nasali bana bapapa mama na kisi, eza mpena opakola mpena mpena, opakola mpenza, obaka mpenza wana mpena. Donc moins de 3 jours, goro ezongi sentiment. Bobenganga mpena lelo mpena naolakisa bino kisi wana, bobenga mpena, boya kosomba po mama na ndako asepela. Mpena basi mosusu aza mobali moko boye, andimaki kaka mobali ne butu, azaka mobali moko kaka asalelaki mosusu barekete so nde basi, po mobali nasibaki bia na borwa monene mpe mobali yango azolakisa bambanda, azonyonga ye, me alingi ye kaponi so asimbi kosiba ye na goro, so azosala loketo makili ma David. E yo moni sisi bango, mwasi fo yeba kosuse mobali ya facile, soki na basi batola lolemo lokola mona persi mona tia na lolemo, eza très important na bolingo. Ejouaka role makasi. Bamosusu balobi, o atobeli lolemo ya ndumba, tina tobeli lolemo mobali na mpona nosalele mosala na butu na mbetu. Eloko mosusu te, natobeli te na mpenza, na nosise mpenza likata na yo. Monika mwa mbuma bango bazala yango ya mokie wana mpenza, ta na okwesa mpena, ozi kaka mbuma likolo ya kokosa mpenza na kati na mwa lidusu wana. Nakotisa bina omona bilaki mobali aokanga pipi obomanga. Aobelela mama ya bango atika na kini kala. Mais abelela mama, mama, mama. Ezo mama bango abusa mpe elengi na mama bango mpo atika mama bango kala na kini. Ya basi mosusu bayebi ofiba likata mibali. Babilo ya mibali ezala na se wana na mibale wana mabindi wana. Bayebi ofiba yango te. Ya mwasi mosusu azofiba mabindi wana on dirait aomona yango mikate soki baronio ye amela yango kaka toyebi te. Mwa mobali bato banda babote bamama bango akima mabindi te. Naki mokolo yo okimisi mabindi bakoma olukile parfum na tabac. Poni yo okimisi ye mabindi ya mbangu mbangu. Oyo aboma mobali jour na kati hotel. Tambola na ba parfum nde otambola ofiba mabindi mabe bongo. Po ntango okende kaka ozwi parfum popopopopo po koboma motu jour mosusu. Ya basi mosusu mpena bayebi osise mibali te. Mobali mosusu fo ozwa mpena temps. Surtout mabindi wana ozozwa mpena temps ozosimba mpona ozofiba ngo mpena ozotya mpena na monoko ozomela mpena kwa bombo. Zala goût. Na mobali aza sentiment mosusu azwa so mabindi na ye apesi yo siba ofiba. Po mibali mosusu so amoni ya poma tosala bango bien te deuxième mosusu olingo omeka ah te te tika na tika na po amoni kida tu wana olingo komele yango omoni oroni okatakata yango oyoki na kimokolo pamba. Mutu na bomona tika okima tika tia tumbaku na parfum na kimokolo elekeli tumbaku na parfum ya motama mabe. Mibali mpe mosusu bayebi ofiba mabula basi na bango te. Mwasi bafibaki moko kintsoli nde tobengaka kintsoli wana babenda wana yango nde mpena ozwa mpena ozokobenda eza te ke ozotafuna yango te ozofiba yango nde kaka omasi obule ngo bajoka olingaka wana otafuna yango. C'est quoi ça? Eza joka te, eza eloko ya kotafuna te, eza eloko ya kofiba. Ebita mobali okosa mwasi lolemo na kati. Fo motema ekemba lokola goro. Po mwasi ayoka yango sentiment. Yo olembi lolemo ondire so eloko nini yango lokola masa elembi na nzungu. Mbala oyoka mwasi ayoka yango sentiment nini? Soki okota pena okebisi lolemo na okotisa pena mobali mwasi pena azosanti ke eh, aoyeba te ogoro moto ekuta nga toyoka lolemo ya pamba. Okembisi yango ozocaresse mwasi ozopesa sentiment partout. Ebi mibali mosusu bafi basi ntina mafuni bazali ya basi mibali mosusu bafi basi ntina lifuni mpena mpena afumi mpena lifuni azofiba soki ndima te soki yo mwasi osokola abende soki azofiba bongo akuti nkendi tosolo ya mwa ngenze moko etelema wana mieli yango soni oyoka yango nayebisa bino bandeko nanga basi bosokolaka bien oya mibali mosusu tokuta bango ya basurprise na bavie mobali mosusu mpena afiba mpena libolo na pandi mpena libolo mpena moto mpena azosa mpena mosapi ne oyo azokotisa yo yango soki batindi azokotisa mosapi azobimisa boye farata tacheka boye ata balobiki nzela lisoko esila ya solo te ya elukaka esila ata solo ndambo edimini ata mokie toyebi ke esila ya solo te mais elukaka edimini ata to ya pourcentage ata pourcentage ezalaki na 100 e réduit ata 75 ata mwa 25 nde kotikala mwa ça va mpo toyebi na soki esilaka solo tata olingi yango ndenge mais luka ata mwa solo moko ya neti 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 te miso batika boye soki mene ba forte kanisa ba mobali eh oyoka mobali wana mpenza soki soka bebe yango wana nzoka mobali bayekaki na bena kosuki bamonaki na sale très sale solo opesi kuna ba opesi mambala na asthme to wana kutu grippe to esote asthme aya otiela ba masque kaka na monoko ya pamba po mobali na yo fa mpe natie masque nako désannoncer émission na nga te sans vraiment kosalue baoyo ya nga ya motema baoyo baza cher mpo na nga vraiment baoyo basunga nga na un plus mpo na émission na biso eleka bien vraiment nabosani te vraiment une grande dame qui se respecte jolie kumbi nabosani te Oliver Kumbi bato tu balingaka princesse aigle noir nabosani bino te nabosani te bozalaka nde ebele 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 vraiment nabosani te Leonie Mabiala nabosani te Nana Mabi bato tu balingaka princesse nabosani te Rochelle Kobe vraiment ba gros bisous na yo na Lola Kitoko nabosani te. Christella Christelle Osombe ba gros gros bisous na bosani te José Betu Edouard ba bosani te Dadi Bale Balele ba gros bisous na bosani te para français ba bingo na bino para français prêtre éternel Gianni Lutete ba bi mon vieux papa na bebe Julia et grâce à Lutete babi bana ngo bavanda na poto donc bana ngo baza na éducation ya bien na bosani te bato tu balinganga mpena bosani te Blaise Mvuama na kati ya Luanda na bosani te babi président tu ya bana Tshangu Eh, babi président ya bana Tshangu apesa makambo na kati ya Luanda babi président Mundabi nde makambo babi mobali ya molai ya monde en plus babi mobali so taleka bapesi opusa kobota neta mwana moko tikala foto na famille na bino babi ba gros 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 bisous à toi mon président ba gros gros bisous kutu wana suka ya émission na biso na bosani te Julia sa majesté général babi général awenge ezala na motana bosani te Hervé 10 Hervé 10 10 à loin mon vieux vraiment 13h13 Makuza vraiment j'aime beaucoup mon vieux ba gros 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 bisous bana bosani te il faut ne malaka babi mon vieux solo la ko ba solo libanga ba futela yango eloba yango Bercy na biso bato to balinga princesse Eclair dans la barbe de la presse mbote fille de profil moi sosa tie photo na, na Facebook epesaka moto tosala kopesaka moyama na bosani nde mon cameraman privé mon cameraman le père Fikin Chodni babi ba gros bisous epa na yo vraiment babi ya bato ya 1 1 1 1 na bino otanga koma moto koma oyemba tanga ba gros gros bisous mère apale soki oza ye mo miyebi ba gros gros bisous na tout balinga François Aigle Noir la Kardashian balobi ah, mwana papa na ye yo uta wapi ozanga tata mwana libebi mwana libungi obimaka lokola uti na zamba. Mais moi, j'aime papa, mon papa, c'est Carlos Cabal, l'homme en forme, ma formation. Donc